triomphale. Ndenge tolobaki na bino unité ya opposition meeting ma monene oyo ezali lisanga mpona bosomi lokumu ya Congo toboyi kokoma baumbu na mboka na biso moko ndenge ba banderole ezali ko afficher makambo ya loba wa lisanga mpona bosomi bango bayike basangani mpona koluka ete peuple congolais elonga na baumbu awa nazali na esengo ya honorable William Canon. Bonjour. Bonjour Ndeko. Ezali ndenge nini? Ben, ezali somo na ndenge ya bien. Unité opposition ezomona na leloyo. Tous les grands partis baza regroupés awa, baza unis tous ensemble pour ko démystifier, ko démanteler bakama lokuta maele mabe o ego ça na Congo. Toujours que na ponami, to que na ponami libre et puis transparent. Tobo il comme machine à voter oyo basi ba traficoter yango na mboka bapaya déjà et pas basali ba machine wana basengi biso tobo ya yango toke na vote na machine wana te et en plus nous allons mboka moko il faut changement ça la mbongo wana esalama ezala pe radical boyo kalikamboyo machine wana voter wana basombi yango na moko $400. Ba facturer Congo, bango moko bako somba, basali facture à lokuta bati yango $1,500. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que déjà la machine on va détourner plus de $2 millions. Monto à lobate. C'est pas normal. Il faut changement. Moyibi ya vis-à-vis non. Vous voyez que ma solo ya solo oyo ba président parti nous surtout opposition ya minene ba sangana ki bazo kimisa communiqué final de l'eau. Si comme oyo bazana ndako bakosala lolenge kani. O basila ndaku balanda biso awa mot d'ordre tokopesa yango ya awa po bozo selaka mot d'ordre senga bino moko botelema bolingo telema te bolobi mot d'ordre. Alors mot d'ordre lelo ekopesa mao. Merci beaucoup William Canon. Toyena maman na biso maman mbote na yo. Mbote papa. Alors ezali ndenge ni lelo. Lelo biso toye biso ba congolais na maman na makwebo. Biso ba Congo biso ba kolo mboka ya Lumbumba. Mboka ya ba Mobutu papa ezokende bona mboka bapaya yango biso tosangani biso bana mboka tosangana tolobite tokotika mboka na biso ekende boye te na mboka bapaya mopaya kokonza mboka na biso na mwa groupe na ye bakamba mboka oyo yango lelo tolobite biso baopposant nyonso tosala bomoko mpona mboka na biso tobotola mboka na biso na maboko ya individu wana oyo epai ya wuti toyebi te oyo kokonza biso na kati ya mboka na biso tozomona pasi butu na moi tozolia malamu te tolala malamu te mpona individu moko yango le biso toniso tosangani tolobi ke tozala bomoko mpo tokoka kolonga mutu wana. Ya solo mpenza tozali kolika ete bato yango bayei ndenge bobengisaki bango bato baye papa bodie baya te parce que na mboka ne baite mwana na ngai bato nyonso baza na nzela biso baza nde bazokoya tala bapeuple kuna bazoloba ke bango balingi bango te bokonzi ebe bokonzi ezali bokonzi moko ya bondoki ya molili ya satana tosisa bokonzi oyo esila mboka na biso ezonga bien bama balia bien balala bien bana so batanga misala emona na bokonzi ebe bakenda ya solo tozali awa na triomphale ndenge tobisaki bino meeting ya opposition maman na biso merci beaucoup tozali awa tomoni ba représentant ya ba parti belé et na moni ndeko na biso paye awa mbote na papa na biso mbote mingi ndeko motiri biso toya sous l'impulsivité unité ya opposition ezali remarquable et tozali awa na bandeko na bilenge na ba maman na ba papa bayei pona kotala makambo oyo ezali koleka na kati ya mboka na biso pona maponami ezala vraiment crédible maponami moko oyo ekomema kimia na mboka. Alors papa na biso bandaki kokoba bon biso toza kokoba koloba ke unité ya opposition ezali lisanga ya banganga ezali lisanga ya bandoki te biso toye nde mpona kokanga bandoki kolakisa ya bango na population ke baoyo banyokoli mboka baoyo babebisi mboka ezali bango oyo biso toboyi machine à voter parce que l'élection na loi elobi ke élection il faut être libre, transparente et démocratique. C'est-à-dire moto nyonso aza na droit ya kovoter moto oyo alingi. Bakoki koimpose biso te eloko ezali na loi électorale te machine à voter ezalaki même pas prévu na calendrier électoral. Eye kosala nini, eye koluka nini. Mais on sent
biso tolobi ke tosangani mpona kodenonse yango kodenonse kaka te nde totelemi boye tokozonga lisusu nsima te peuple congolais oyo baza nsima na biso parce que biso toza balider ya opposition toyo sous l'impulsion ya mutu te parce que kuna ezalaka sous le leadership sous l'impulsion ya mutu mais biso awa na susi ya congo ya bomoko totelema mpona totombola ekolo congo oyo ebotolami na banguna na bapaya biso bana mboka awa totelemi tokozonga lisusu nsima te bandeko na ngai oyo boza kolanda ngai oyo bozalaka nsima na ngai surtout ekomi na sele bobanga te tokolonga etumba oyo tobandi lelo ntina suka tokolonga yango mashine ya vote ekolongwa bamakambo ezangi ntina ekozala te bandeko baboyi bango basonga bakozonga awa mpe elongo tokolonga na bango. Merci beaucoup. Ya solo ndeko na biso Condor na moni ezali mpe bien représenté mbote na yo ndeko mbote ndeko na biso. Alors ezali ndenge nini awa tomoni triomphal etondi ezali expression ya peuple donc peuple aza koloba bino moko bomoni yango nini oyo kozala na bokeseni na maso bino boloba na baémission. Non, eloko lelo il faut toyeba que il fallait à tout prix topesa nano longonia na le 7 star oyo bazali ba leader ya opposition oyo bazali ba candidat président ezali destin ezali teke baleki batu misusu mais destin memi bango na liboso awa lelo toyokuta bango s'exprimer bacha biso tokende liboso ba réunir beaucoup de chance et que peuple azala na nsima na bango na makambo oyo to ezosalama boyebi bien que toza na bakokoso mingi ezali mpo tokoma na baélection mais eza volonté ya peuple parce que la libération du Congo passera par des élections et tokomi na ngonga ya baélection toza kokende toza na bacalcul ebele na nsima ya par rapport à mabe nyonso bato bakoki kolinga ezala mais peuple azala na elikia tokoatterrir le 23 et na bacondition peuple alingi. Alors monsieur Gabe Tute bato baza komituna na ndako candidat yango ya opposition akoyeba na lelo candidat oyo bokopona na meeting ya lelo candidat opposition unique ezala candidat moko ya somi éclairage ezomonana na manœuvre nyonso tu tozosala ezali mpo eloko esalama na bwania toza na ntina kobelisa madesu mbangu te bakolia yango ya mobesu te soki lelo makala ekotoka ekobelisa bino moko peuple ce peuple nde akopondaka candidat unique eza ya ba homme politique te candidat commun ekozala candidat oyo peuple akodesine boya ebele boya boexprime voix na bino et puis bango ba 7 star comme ezala balanga star bango moko bakoyoka expression na bino et puis bino candidat na bino. Alors merci beaucoup Gabe Tute tolinga toyeba nanga akoyoka makambo bino bokoloba. Pardon? Nanga Corneille nanga koyoka makambo zoloba. Est-ce akosala ngo soki siko basali yango te? Biso patron na biso aza peuple toza kobunda po peuple ayoka et peuple akoexprimer peuple ende mutu akosololaka na nanga. Merci. Ok, merci beaucoup. Alors tokokoba maman na biso mbote na yo? Mbote papa. Alors ezali ndenge nini mokolo lelo? Mokolo lelo bino moko bomoni ezali meeting ya opposition ba opposant basangani lokola moto moko baye kotelema mpona alternance na pouvoir mpona kobundela ekolo na biso République démocratique du Congo. Alors sika na habité meeting oyo natuni motuna na ndeko Gabe otokendao yango nde ko influencer seni esala oyo bino bakoloba to ezali meeting kaka ndenge bomesana kobengisa bato. OK. Bongo soki basali yango te. Ngai nalobi boye soki naza kobosa mboka na biso ezali République démocratique du Congo. Quand on dit démocratique, là où règne la démocratie, c'est le peuple qui dirige. Donc la démocratie, c'est le pouvoir du peuple, pour le peuple, par le peuple. Seigneur akosala oyo peuple lobby. Toza ko s'attendre que Seigneur akosala oyo biso peuple to lobby. Peuple to lobby to lingi élection oyo eza paisible, transparente. Pe to boyi na biso machine à voter. Lokola peuple boyi ngana nzimi ke Seigneur akoto sa peuple. Po Seigneur azosala musala ndenge lokobani. Ndenge na banzi. Merci beaucoup. Alors, tokoba mbote excellent. Mbote mingi zeko. Ezali ndenge nini mokolo lelo opusana wa? Mokolo lelo ndenge ba leader ya opposition oyo ya minene ndenge bilongi na bango etandami basengi te na mokolo lelo
ya toyoka bango makanisi nini bazali nango mpo ya maponami oyo le 23 décembre oyo biso banso bango mpe bandimi te tokende kasi na lolenge yango oyo ndenge elengelami ezala na ndenge ya kokoma esengeli biloko mosusu elobama mingi mpenza etali makambo ya mashine a vote oyo ezala na mobeko etali maponami ezali na kati te me mpona koloba te bato soki bazwi bokonzi balingaka te batika na yango sekoseko liboso ya kozwa bokonzi basalaki diagnostic na nsima ya kosala diagnostic bayaki na baremede remede oyo ezali à travers programme du gouvernement central awa ko basilisi manda wana depuis 2016 basalisi maponami te bakei na bastratégie mosusu bastratégie yango ya glissement yango oyo baninga bayeba sangani balobi bo tozwa solution tolingi susu bitumba te me batosi yango te oyo ekomamaki bandeko mosusu bazala na bloko bandeko mosusu balongoli bango bamosusu bapesi bainjonction batia bango nde yango lelo tokoyoka eloko nini balide bakoyebisa na peuple à travers échantillon oyo mpo te tosala lolenge bango balobi en terme ya tactique d'ici jusqu'à le 23 décembre. Alors motuna moko ya koyeba nini oyo koyakilakisa ete meeting oyo koinfluence seni oyo nanga azali kokamba mpona machine à voter mpona machine à voter seni akoki kosala ye moko te soki boyokani ezali te na baparti elingi ko baparti politique ezala oyo ya opposition oyo ezala oyo ya majorité esengela mpe te bayoka ntina nini na opposition toboyi yango tofandeli cadre juridique na loi électorale machine ya vote ezali te na calendrier na ye moko ya seni oyo mwana mboka abimisaki yango machine ya vote ezali te ngonga oyo tozali nango ezalaki ngonga oyo balengela babulletin de vote ezali contradictoire yango biso tozali kozongela batosa oyo ezali na mikanda oyo bavote yango en terme de loi ezali opposable na base ezala seni esengela te yayi akotisa bobulu na kati. Alors yo ozali général ena bango moke makambo ezali koleka na beni mwa maloba mpona makambo ezali koleka na beni bamasakre ozali kosalema na beni ya liboso ezali mawa kopresente bacondoléance na mabota mayewa na banse mai bazwi moko kati na bango bakufi ezali mawa mpo ya mona zwa retraite tozalaki na maîtrise ya espace nyonso kono mbuza mabe ape masika azali na Gombe tozalaki wana na Mutwanga na Lume na Kiavinyonge na Beni koboma na ndenge wana ezalaki te kasi depuis pouvoir ekoti na mboka oyo mbongo wana ebwandani bato bazalaki kokufa meme ata kozala na mawa na bango ezali te toza komona ke ezali mpasi mingi fo mbongo wana ekota mpo te makambo wana masila. Merci mon général. Merci. Mbote ndeko. Mbote mingi. Lelo on a triomphal tomoni bato bayi meke. Alors ni oyo bino ba opposant bo bongisi mpona bango. Alors pena ningi na yeba. Est-ce que soki makambo bokoloba lelo esalemi te bino bokosala so nini? Bon, toye mpona opposition ezali lelo moko ezali na bon moko mpe ekopesa message moko ekopesa message mpona kopesa consigne na bamilitante nyonso na bana ya Congo nyonso mpona toyeba ndenge tokotambola par rapport na machine à voter par rapport na processus électoral ndenge babongisi yango na pouvoir en place. Bon, consigne tokoyoka nga nakoki koanticipe te me nayebi bakoyebisa biso nzela nini tokolanda ndenge olobi soki esalemi te nakanisi ekosalema parce que population azali na
te population akoyoka message wana malamu comment yo kondima oyebi ke libulu ezali wana liboso pe okenda kokwea na libulu esalemaka te population azali zoba te population azali meme te ndenge président Jean-Pierre Bemba alobaki tozali bataba te tozali bameme na bango te il faut tobongisa makambo totia baélection ya bosolo na baélection ya lokuta wana ekosalema te toboyi baélection te mais ya bosolo nde tolingi. Merci beaucoup. Alors mbote papa na biso. Bonjour Ndeko. Alors toyei na kati ya triomphal ndenge meeting ya ba leader opposition elobamaki tomoni Mozitu tomoni Vital Kamerhe tomoni Jean-Pierre Bemba Gombo Tshisekedi Félix tomoni susu ndeko na biso Fredi Matungulu et baike balsangani mpona kolongola peuple na kati ya bowumbu. Alors ndenge nayeba moke bowumbu ya peuple kolongaka na meeting ya lelo meeting ezali nde mpona kopesa confiance na peuple amona mpe ayeba ke ya liboso tozali esika moko unité ya opposition ya mibale tolobi boye élection ya mabe ekosalema te machine à voter il faut pas longola yango fichier électoral il faut pas nettoyer yango. Voilà les conditions auxquelles opposition biso tokolinga makonomi esalema. Donc pour la biso ezali le message unité nationale basima drapeau ya biso ya RDC. Merci beaucoup. Ya solo penza tokoliki ete na bayike bakolanda yo potisika oyo opesa mbele na banani mpona baoyo otiki na ndako awa okosenga na bango basala nini te tozala na kimia tozala na calme tolakisi monde entier tolakisi bato ya pouvoir ke bobangi ezali te tozali prêt tozala na bomoko victoire est certaine tomibongisa tosorganize po tokende liboso esika moko. Ya solo merci mingi papa na biso tozali kokoba awa tozali na triomphal et équipe mobimba ya CCTV ezali en place et nali koliki ete Doudou Montiri azali ye moko te et tozali awa na Alain Kabongo tozali na Moro Njambe Karine Bebe Bruno Nzinga tozali na Gelor tozali susu na Dadi Kusaka tozali kuna na ndeko na biso Jean Médard Lioso tobosani te ndeko na biso mbala mibale Moro Njambe vraiment ya lobamaki déjà. Alors tomoni PDG ya Canal Kin tokotuna pe moi motuna concernant makambo ezali koleka mais tozape peuple population nini ezali ko na présence na bango awa mbote papa na biso. Mbote papa tomoni yo awa oyei penza mpona nini? Bon toye kolanda ba meeting oyo ba opposant na biso nyonso basangani na tina mboka na biso po eloko toyeli awa nde tozosenga premièrement na ba opposant nyonso bazala uni. En plus de ça, bango pe baboya oyo ezali machine à voter to sala élection oyo elongo bani to kende liboso. Ya solo papa oyei awa pona ni. Bon toye awa pona biso nyonso to zala uni po to sangana to zala bomoko po to sauver ekolo na biso. Et puis problème misusu toye nango toza na posta ya élection esalema na le 23 décembre oyo mais sans machine à voter. Oboyi machine à voter pour nani oboyi machine à voter pour nani? Oboyi machine à voter pour nani? Non, machine à voter wana bango moko bato basala kango ba mindele wana bango moko balinga kango te. Bon, wana no basale lango te. Biso to sale lango pour nani? OK, merci beaucoup. Ya solo to koba na bande na biso oyo bazali awa, to na déjà na biso déjà zali awa. Na koliki ete nalinga moko te na yeba ndeko nanga Mario tokoba na ye na kati ya tranche oyo mbote DG mbote. Alors tomoni yo awa ezali ndenge nini na komona bato ebele batondi awa na kati ya na triomphal awa mais na bansi ke bato nanu batondi te bakotonda meke donc lelo toye po toyoka eloko nini bakonzi ya opposition bakoloba mayele nini bakopesa mpona suite ya processus électoral. oyebi que victoire ya opposition ezali soki eza kosenga unité déjà peuple nyonso bazali sima ya opposition mais il faut opposition
Donc meeting ya lelo ezali meeting oyo ezali déjà co-signé opposition et unité à opposition. En dehors il y a rencontre oyo basalaki na Bruxelles oyo ezali deuxième pas vers l'unité de l'opposition. Donc le peuple, la population est contre le régime en place. Banzala, Makambo Ebele, ya kitoko ezali te na mboka, batu balingi changement et que changement wana ezali symbolisé par opposition et qu'il faut opposition azala unie pour vraiment changement wana esalema, alternance esalema. Alors, est-ce que meeting yango nde kozala ekopesa impulsion makambo ekokana soki sikoyo c'est nina nanga batosi binote. Mais écoute, on dit que la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Donc, meeting en même temps, ils allaient meeting de sensibilisation. Pas seulement il y a des militants, il y a opposition, mais des Congolais. Ils allaient en même temps faire pression sur le gouvernement et sur la CENI. Comment on a eu comment il y a Moukete. Donc, c'est un meeting de réanimation. Donc politique de la population et je crois que meeting européen ça élan et que ça impulsion pour na makambo ndenge kolanda na sima. Merci beaucoup PG Moussangana. Merci. Canal Kin. Alors ndeko Mario yonde li français ngai na lingala. En tout cas ndeko Doudou il faut voir que ba opposant ba laxi moi maturité na bango. Parce que ko sangana boza j'étais pour une fois, on a une fleur, mais on va continuer à la boue. Il y a une population et belé pour la soutenir. Donc, ils ont le peuple. Malheureusement, Bamsou Baléli Balobi, le lot va transcrire limité. Et pourtant, awa mo boule salamité, nous sommes les gens qui mais là si yo mo ozomona, batu ba na discipline nyoso, nangamba triomphal, mi tout cas personne les gars na calme nyoso. Mais de recevoir un opposant peut base à la sincère. Parce que la population était en confiance, message de Gobima Awa, ça la yango. Bon, moi, on continue aux amalam. Parmi les dossiers abordés, les alliés machine à voter, fichier fictif, et puis na emprisonnement à l'opposant. Oh, il faut pas bima. Donc, les lots, ici, parce qu'il y a un message fort. Il y a un opposant, mais un message pacifique. Toujours dans le cadre. Il y a une unité à Congolais nyoso. Koluka bomoko ezala po yebi Congo zamboka munene za batu nyoso. Batu ati ko kufa na beni et ça la biso passe makasi. Tolinga mama ezonga lisusu te. Tolinga wana Congo Congolais circuler partout. Nord, sud, est, ouest. Tout se sentir pas na biso. Tolingité awa ba poche en sécurité awa ba bazoli atete. Congo za na besoin bloc wana te. Yango bo pozo na kanti ba kutani ba sola. Pour qu'on sa position dans le politique, il y a futur. Donc, quand on est dans Toloba, message à l'élo dans la capitale. Mais, c'est la représentation dans Souka. Merci Mario. Tu as dit que Abisso Banso, Bandego Crétisé TV, Canal King. Maman Abisso Bounsa, Marie-José Burkab. Bounsana, maman. La monio, maman. Et ça l'indégani, Mokolo Molelo. Mokolo Lelo, ça me connaissait. Mokola lelo tolaksi na mokili ke opposition ezali unie, opposition ebongami pona alternative crédible tosangani tokolo moko tokobunde tumba moko po ete toyeba kolonga na maponami mpe tokobimisa kandida na biso commun yango wana tolakisi lelo ndenge nini tozali na bomoko tosangani po toyeba kolonga etumba ya kokangola mboka Congo. Ya solo etumba kokangola Congo motuno nanga moko. Mama Bounsa, Marie-José, est-ce que na sima meeting yo ba makanisi oyo bandeko na bisa seni bazali nango pona machine à voter ba kolongola likanisi wana soki basali yango te bino bokosala sika oni. Toke na bango tina suka parce que le peuple gagne toujours. Oyo peuple alingi ndi angwane ko salama. Seni azana pouvoir moko te koleka likolo ya population. Population à s'exprimer, Seni a ko s'exécuter parce que Seni ezali moko ya ben
ya bana Congo. Donc seni akoki kopesa mikano oyo ye te pe ye bakoleka soki population andimeli yango te. Ya solo alors on a ngina espèce la yo on benga maman ba ndako ba botala yo pamba te ba président yo so ba leader opposition ba benga ki ba militaire bango ba ya awa po ba yo ka message wana yo zali ko mulika o banda e ko zala ndenge nini nana ko banda maloba liboso ba ko sala ngolo lenge kani. Est-ce que vraiment population na biso bazali penza ko zo makambo en considération ba yana confiance na ba opposant population azwi makambo wana en considération yo moko moni ndeni baye belé batiki misala baye po bayoka ba candidat président na bango. C'est que population aza na kati ya makambo oyo eza ko sala malelo ba candidat président nyonso bakoloba ezala candidat Jean-Pierre Bemba oyo azali awate oyo nguna ya Congo ba invalidé yepe akoloba ezala président Moïse Katumbi kune pa yazali yepe akoloba. Donc ba candidat président nyonso 7 oyo basangani na unité d'action de l'opposition moko na moko akoloba sujet na ye akoloba na ngonga na ye yango toyebisi bandeko oyo batikali na ndako bobima na ndako boya na terrain triomphal awa nde tozali kobunda pona etumba ya mboka na biso tokoki kokende baélection te na machine à voter tokoki kokende baélection te na ba 10 millions ya batu baza na ba empreinte te tokoki kokende baélection ndenge wana te tolingi baélection apaisée baélection crédible baélection transparente yango toza kobenga bandeko bino batu bovandi na ndako bamama bino nde batu bopesaka vie botelema oya toyeba kobota Congo ya sika po biso bamama nde batu tomemaka bomoi boya topesa Congo bomoi ya sika elongo na bakambi na biso. Merci mama Marie-Josée Bunsana wazali bongo candidate na provincial na Limete. Candidate na bino provincial na commune ya Limete yango na bengi ba mama nyonso ya Limete botelema bana ya Limete batata ya Limete totelema po ete changement ekota na commune ya Limete commune ya Limete ezonga na elongi na yango oyo flama tika yango. Merci maman na biso. Toko ba Mario na mono zala motokuna. Oui Nego Doudou, merci mingi na ndenge passer na micro. Monsieur Nicolas Mbote. Mbote papa. Yo zali moko ya UDPS. La moni UDPS pas mobilisé bo moko na carte opposition. Lelo message ezani. Message ya liboso oto sangeli awa ezali opposition. Opposition sangani pona kosala lecture ya processus électoral. Soki processus oyo ezali ko respecter nkoma oyo tobengaka mibeko ya constitution pe ya loi électorale. Alors tango esangani et trouvé que todo kene na processus oyo ke kobota mbuma mabe, c'est-à-dire ba nkoma elobi mususu mais oyo ezo salama ezali mususu. Par exemple lokola machine ya voler nkoma ya mi ba machine essayé belé bino bozobo yango ndenge koya nango ebele ce n'est pas un problème. Il faut total est-ce que na nkoma ya ba constitution ya ba loi électorale ezali est-ce que ezali endimami kuna donc todo pesa na monsieur beaucoup d'attention que oyo ekobima le 23 ya kozala responsable adolinga meme biso na train moko ora ebike kozala na panne mais adora sire biso que non ezali terrain moko normal mibeko nde ezomema biso banda na uta mese Kabila na Chibala Brino bango nyonso bada zu ya mibeko donc mutu moko te akokende likolo nango mibeko ya élection etalisi machine à voter te yango opposition tosangani lelo pona kotalisa bango ke ete tozali koboya machine à voter tozali kosenga ba détenu politique babima parce que bango pe bada na droit ya vote na babiloko nyonso basalaki ya koelimine bato na ba volonté na bango ke oyo te soki eseleki me na machine tokolekisa te machine ezali moko oyo ezali prévu te par mibeko ya ndingisa ya élection. Voilà pourquoi
tu es sangane le poto dans la liloba moko. Même si tu peux candidat moko. Ce qui machine ezali, il y a un problème. Parce que machine wana, dans quelle intention? Parce que mibeko et prévoir machine te. Tant qu'on va imposer biso yango, ezana eloko babombe na kata machine. Yango position alingata lisa clair que to boy biloko wana. Merci monsieur Nicolas, toujours rappelé que vous allez en direct dans CCTV et puis dans Kanakin. Na bandeko pe bazale belé, to pe zape maloba la bandeko musu pe ba epe awa, pas pe zape likanisi na bango. Doudou Montiri yayo maloba. Merci Mario, tozali na conseiller juridique à MLC hein. Mbote papa na biso. Na lingo se présenter moko, azali pe candidat. Ouais, maître Daniel Mbao Soukissa Boyebi, molobeli là-bas na Congo, mobundeli na bino, avocat ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo la cour constitutionnelle, conseiller juridique la carte mouvement libération du Congo. MLC en cycle. Alors le loi ezali meeting moko ya kafu unité à opposition tomoni ba leader nyonso bazali bien représenté awa. Alors nini ezali kozala en fait to ba bokeseni na manso boloba na ba émission na manso boloba na bisika na bino bo sala ba réunion ya lelo ekozala na bokeseni na nini bokeseni za makasi parce que ya lelo to ko la sa communauté internationale na communauté nationale. N'est-ce pas? Bisika au peuple azali. Peuple azali ngambi opposition. Baïba ou n'a pas na valeur démocratique. Baïba ou n'a pas l'alternance. Ya lelo ezali toye avec plus de détermination. Toli to requalifier processus électoral. Toli to longo la machine à voter. Toli n'a pas l'inclusivité. Et puis total sa face du monde que opposition azala kaka désigner tene balobaka. Lelo to ko sangana pour na kotali sa mboki mboma que to ko désigner candidat commun. C'est possible. C'est possible. Si vous désignez, mais est-ce qu'il faut influencer Nanga dans la machine à voter? Non, mais l'Ikambo est comme une cause nationale. Il y a des responsabilités à mon état historique. Donc, avant de dire des motos, ceux qui ont balaoyo, Nanga outrepassé le principe démocratique à État lié na peuple congolais, État lié na bakoko, État lié na Nzambe likolo. Alors, on a habité sur le peuple Bazaliawa. Est-ce que vous avez la confiance bino ba opposant? Est-ce que les opposants peuvent s'engager pour que le peuple oui, effectivement, il y a lieu de sa confiance. Parce que les opposants, tous autour de l'individu, autour de la valeur, de principe. Principe démocratique, principe alternance, et ainsi de suite. Tout le monde a un changement. Il y a lieu que le peuple andima opposant parce que 17 ans, il y a un régime, il y a 17 ans, dur labeur. Il y a passe, il y a souffrance. Banzele zate, bakela samalonga te, courant zate, maïe zate. Donc, c'est plus que nécessaire, Ngongo yo, bape sa confiance à balingi mboka, o bayima longa mboka sous occupation. Pour Moussa Malonga Salam. Alors, si quand nous avons sa base na yo, o baye ko talo na ngonga oyo. Bana Moamba, bota nous sommes tout le temps avec vous. Toza constant, tongo poko à midi, tozo bunda pour la bentere na bino. Bino mokola ba une. Donc opposition, il y a solo Boyebi Yango. Mouvement Libération du Congo est à partir Oyo à Bunda pour la liberté, démocratie, et état de droit depuis Kala. Merci. Ok, alors monsieur Daniel Mbao, merci Mingi. Nazali kolika était trop coûteux dans la émission pour na tina kaka ya kolobe la pep. Longo nyande ko Doudou Montiri. Merci beaucoup. Alors ndeko Mario, malobombo kayo. En tout cas, ndeko Doudou kaka ndeko zomona opposition lelo balakisi baza bomoko. Toza pela ndeko ya Martin Fayulu azali awa. Yepe aye kaka ndenge participer à Martin Zali likanisi za ndenge. Ok, merci beaucoup monsieur le journaliste. Biso toya wa pambate. Toye à propos ya meeting Oyo eza organisé lelo dans l'ensemble ya parti politique nyonso ya opposition. Yoza mutu ya bumbu bazola non direct na kanaki na CTV bandeko batika le petit bangoni. Ok, à propos ya bandeko nanga nyonso ya bumbu o bazola nanga sikoyo ngai candidat député provincial Adamo Chishimbi na dynamique ya opposition na Martin Fayulu. Alors nakoyebisa bango boy. Awa toyeli tozolobela makambo etali machine à voter. Machine à voter eza eloko oyo monsieur Nanga alali alamuki amemeli biso na kati ya mboka. Et pourtant na kati ya mibeko na kati ya mibeko ya mboka na biso o etali
électoral machine wana ezate. Merci ndeko na biso la ranti to zwa na bangonga mtuso ezali o ekoya pona kopesa ka information actualité ya opposition. Ndeko Doudou na ranti to za bandeko msupe ba ebele opesa bango pe maloba. Merci ndeko Mario, Canal Kin, CCTV ezali pe unité ya ba chaîne. Na pesi mbote maman. Mbote papa. Kombo nanga madame Charlie Kambandi. Ya parti CNB Congo na biso ya président Freddy Matungulu Mbuyamo Ilanke. Alors esengo nini ozali nango mokolo molelo? Mokolo lelo tozana esengo makasi oyo toyokolakisa na peuple congolais ke opposition tozana unité. Unité ezalaki lokola masolo mais lelo toyokolakisa ngo na mokili mobimba bamona ndenge tosangani ndenge tolingi kosangisa makanisi na biso pona mboka oyo yango esengo na biso ezali makasi na mokolo lelo. Makamu mokolo balelo est-ce que ozali koliki tozali kobanza ekokokisama? Tozana etali machine à voter. Oui, tozana eli kaka ekokokisama parce que eza liti na biso ya bandaka la pe ya mokolo nyonso tikino tokoma na élection. Posa na biso eza ke oyo nyonso tokoloba awa ekokisama pona esengo ya congolais. Alors on a évité ba maman ba Rolanda yo ozebisa bango nini? Bon, en fait nazo ebisa oyo nyonso abengami mama ya mboka Congo. Mama kakate nazali mama mais nazo représenter parce que balobi o bengami mama akumbi mokili mobimba peuple nyonso congolais opposition je crois ezo porter ba critique ebele koloba ezali ko distraire ezali koloba ezali ko sala non bolongola makanisi wana lelo tozomona pasi oyo tozo vivre na mboka oyo Congo soki totelemi boyete soki totie ba rumeur liboso tokolonga te. Merci beaucoup. Merci. Alors, tout le combat, tout un terrain triomphal, tout le monde était unité en opposition, le leader en opposition va s'engager pour un meeting. Doudou Montiri, CCTV, Mario Mbongo, Canal Kin, la pension Maloba. En tout cas, Doudou, tout ce qui est malé, mais avant tout comme un message, opposition Bomba Libiso, tout ça na honorable José Bonemazali, Awa, tout reçoit donc les lois sera honorable. Lelo opposant nous sommes bakutani et loko batozako zela yo moni en tout cas ezali ponanga ezali journée moko oyo tokoki kobosa nango te eloko oyo opposition esali lelo vraiment ezalaki souhait ya peuple congolais kone nyonso tu azalaki kozela ke biso tosangana mpona tosala force moko oyo bako benga ngo alternance oyo tokoya lobby pona ko bengana bato babomi mboka na biso mais biso esoki olobaki pona parti politique moko ezalaki malamu te parce que na politique il faut ezala toujours na alliance très important. Alors lelo ndenge biso opposition tout osangani toloba ba géant opposition basangani ba parti minene sangani eza très important. Non, ezali souci na biso nyonso tu. Ezali souci na biso nyonso tu esengela ke sala maboye. Donc mutu oya koluka abebisa eloko esalami lelo c'est que azali opposant te. Opposant tout azali na esengoke esalama ndenge salami lelo. Nakalisi binombo bozomona ndenge opposition esangani lelo. Tolobaki topesa liloba na ba parti moko po bapesa likanisi na bango. Ndeko Doudou avant la zone na bandeko kuna nsuka. Namoni honorable François Mambazali wana moko pe leader ya opposition moko pe mutu munene ya mboko ya kopesa pe likanisi o etali unité ya opposition à la République démocratique du Congo. Merci beaucoup tokozana no François Mamba de connaissance de la kakawana. Alors François Mamba mbote na yo. Mbote ndeko. Kolmo lelo penza bozali ko lobela peuple o bazeko lando na ngonga oyo. Non, lokola toye awa toye ko accompagner Félix Tshisekedi mais toye na kombo ya opposition nyonso mobimba mpona kolakisa population na biso ntango ya ngoyo mpona changement ntango ya ngoyo mpo mboka na biso ekende liboso mais mpo tolonga il faut tozala bomoko il faut tosala nyonso na élection ezoya bomoko na biso epesa biso victoire donc maloba eza misato unité à opposition, toboyi machine et puis tolingi sécurité pour motona moto ya zali candidat akoka kosala campagne na ye na bosembo. Voilà les trois grands messages oyo toyeli na goawa na komba opposition mobimba. Pour la machine à voter. Meeting
makambo koloba pour la machine à voter et ko influencer nanga na seni toté ezali nda message tozo pesa ezali kaka awa te bisika nyonso tout tozo kende mokili mobimba koloba yango déjà bango rien ne change boye pour tout le monde. na mikolo ezoya meeting n'est qu'un point de départ. Mobilisation rekende crescendo. Ce qui va changer le corps de la machine te biso nyonso tout on se prend en charge tokosala nyonso pour que élection ya solo esalema ezali na responsabilité à la population et à la peuple pour avoir un résultat. Merci beaucoup, honorable François. Merci beaucoup. Alors, on a rapidement. Message je dois d'abord me présenter. Nazali Jean-Paul Mukenzi, mon cadre du parti politique CNB, Congo Nabiso, il y a professeur Freddy Matungulu. Il enquire. Professeur Freddy Matungulu, il enquire Azali Moko, il y a ba candidat oyo ba présenter awa alors biso toye kotikaye toye na bomoko na ba candidat nyonso les 7 candidats na président bazali awa alors biso toye ko véhiculer message na peuple congolais baye bakeno machine à voter ezali eloko moko ya mabe ezali cartouche pona FCC baye bi malamu ke les 2 législatives o bango basali batie pays na biso na se ya potopoto soko bimi otamboli na 9 pays oyo bantouré biso bakotosa yo te congolais lelo à cause ya batu oyo ya FCC lelo bazwi outil oyo babengi machine à voter pour que bango batricher bazonga na kibokonzi mais bakozonga na kibokonzi awa na mboka oyo jamais parce que na ndenge bamemi mboka na 2 législatives eza na peuple congolais moko te akopesa bango chance wana Bandi Mayangote, c'est faux, c'est faux. Ils savent bien que non, ils n'ont rien d'autre. Bazana baguette magique de Yakosala pour que Bambe ma changement dans Boka Oyo. Merci beaucoup. Merci beaucoup, papa journaliste. Marambongo, la zone ici, Mboka. Merci, Doudou Montiri Awa. Je te rappelle à tes spectateurs que Tozali Kaka, la triomphale, et pas Iwa, puis Tozo, c'est la meeting, Kalaming, Tezo, Banda, opposition. Ma partie est belle, awa, barondo c'est le loba ba moko pour faire un message au Italie futur, il y a politique à la République démocratique du Congo. Ndeko za mouvement de libération du Congo, aux alliés jeunes, le loba opposant va kutani bango nyoso li kanisa ne. Le lot ezali journée moko esengo makasi parce que opposition elingi kotalisa na okili mobimba na RDC ko opposition ezali unie. Et loko mokote yango ekosala ke ekabola bango na ndenge ba misusu badongolo miso bazali kokana ke opposition ekabwana oyo elingi kolakisa ke l'opposition ezali uni pe kotikala uni bongo esengo ezali makasi parce que bakinois bana ya Congo bayoki appel ya opposition tala lolenge batu baye ebele jusque-là, plus de 7 millions de personnes. Donc, ce n'est pas de l'eau à boire. Dans la lolenge opposition, et belé, et l'ingiko la kisako, makambo ya machine ya voté. Makambo oyo ya ba 16 millions, ya ba candidat oyo, ya ba plutôt, ya ba relais. Oyo ezali komona na te. Donc, Congolais azali d'accord na yangote. Yangote liko lo bakenanga a santete na biloko zo santete wana te. Ndenga azali wana akendaki parce que Congolais mtalinga ki azala wana. Ye fois yoka oyo Congolais azako senga. Akoki ko santete te kaka ketoke na kali machine ya vote wana. Yango to yelelo boke to yoka oyo ba leader na biso opposition bakopesa comme voie à suivre. Oyo Congolais nyonso pe kinwa nyonso akolanda. Voilà ndeko esengo tozana yango parce que Congolais à répondre, Kinois à répondre, nombreux na appel ya opposition. Mais baloyi babu c'est bimité, batumsu bazole là rapidement. Non, il y a solo. Biso zali bisité. Biso zali misoloté. Keba kene baba na kopesa batu misolo. Non, loin de là. C'est pour dire que ndeko, il faut comprendre bisika nini peuple ayo ke la kanani.
ezali te ke corrompre peuple pour qu'il y ait une manifestation na yo okosa ye na 2000 francs na 1000 francs non mais opposition abimisi même pas 1 franc. Même pas 1 franc. Doudou Montiri outiko yoka ba to opposition ba labi ba ye pour na bolinga mboka mutu azimbo ma mutu awate ba matipe na bus c'est bien que le transfert bimité ba ye makolo ligne 11 ba mtusu ba memani na mituka ba ye pour na message opposition. Doudou na personne maloba sur la pela ba ndiro mtusu. Ya solo to ko bana maître alaina mo maloba wa. Bonjour maître. Bonjour Ndeko. Alors na kolike te yei na ndenge bobengisa kipe bato mais ni nango bolobisa ba peuple lelo. Oyo kozala différent na ba passage nous sala na télévision. Ndenge boteleme la machine à voter. Ya lelo ndeko kozala spécial en quoi? Tout d'abord eloko moko eza spécial na milulo eza été bon moko oyo ba leader ya opposition bakutana kikuna na mboka na Belgique. Makambo ba solo la kiwana le 9 points au ba dégagaki les londes siko bazoya ko transmettre makambo wana na population congolaise particulièrement la ba kinois oyo bazali AP bazolanda biso. Alors on a évité sikayo ce qui est dans mise en pratique té ce qui est dans mise en application té na ba ike ba okamba biso pour ça siko oni bon ba leader baza bato mayele o bazo diriger ba parti belé lokola basangana ki basangisa ki mayele na bango po na bomoko ezala na niveau opposition lelo ezali démonstration ya unité ya opposition par rapport ya position oyo bango bazui po na makambo ya maponami ya liboso esengeli oyeba ete ba leader ya opposition baboyi maponami te baza d'accord po na maponami po bato mayele mabe bazoloba na bango o opposition bazolinga maponami te population na biso bayeba ke ba leader nyonso ya opposition baza d'accord po tokende na maponami mais maponami yango tokokende ndenge nini tokokende maponami de crispation politique eza te maponami yango tokokende ndenge nini machine oyo balobi machine à voter ya nanga ezopose baproblème maponami yango tokokende ndenge nini bandeko lokola ba Frank Diongo baza na boloko maponami yango tokokende ndenge nini makambo ya kosécuriser bato bakobattre campagne oyo bazali lokola ba candidat na niveau ya candidature ya président de la République na niveau ba députation ezala provinciale ezala nationale bakozala sécuriser ndenge nini maponami yango bakokende ndenge nini nanga alingi kosola na ba parti politique ya opposition te mpona kotalisa ye makambo oyo akokoso eza na kati maponami yango tokokende ndenge nini mpo te lelo nanga alobi yo gouvernement yende apesi bambongo me mbongo yango gouvernement apesi eza ya malonga te bazolobake bakoorganize baélection me makambo wana eza opaque tozoyeba ndenge élection ekozala organise te donc il y a un flou entretenu oyo balider ya opposition batimbeli yango balobi non toza d'accord mpona kokende maponami me yaka oyebisa biso makambo yango ndenge nini ezosalema esika wana nanga azolinga te. Solo merci maître tokozatanga nyonso mpona kopesa yo maloba na baémission mosusu oyo tokosala peut-être mais mpona kosukisa tosengi na peuple congolais oyo balandi baopposant balandi mangomba ya opposition tosengi bandeko baza na kati ya société civile tosengi bato nyonso bazala éveillé mpo maponami oyo eza maponami nde ya peuple nde moto apona bato oyo ye asepeli kopona tosengi bato bazala debu maponami ekozala bato bazala nde éveillé tokeba na makambo oyo ya nyungu oyo kokobebisa maponami oyo peuple alingi kosala. Merci beaucoup ndeko Doudou Montiri ngai moko te awa na ndeko Mario Ambongo pe mama Karine Bebe kuna na Moro Njambe na moni lisusu ndeko na biso MC Mbia na ndeko Zulu équipe eza kotonda ndeko Alenga Bongo na ndeko Bino Nzinga ndeko José Andia na ndeko Gela na ebite tokokoba na kati ya unité ya ba chaîne CCTV Canal Kin na peso maloba en tout cas ndeko Doudou soki ba chaîne mibalo esangani ezalaka bena pilipi eloko moko bena ya matata pe ya makasi kaka ndenge bani baomona topesa bango pratiquement direct ya meeting opposition oyo population mobima bazali kozela bayeba nini ekoloba malelo tozali na ndeko mpe moko ya ensemble azali
tokomekosoa na ye na ndenge oyo etali message opposition ekoloba malelo honorable pesa biso na message. Bon, nakanisi outi koloba yango awa biso nyonso tokozela bakandidat président baya toyoka bango parce que peuple azokozela maponami toumeli yo yebi maponami fallait salema depuis 2016 na mois de décembre mais tozeli toza na retard yango de peuple aza d'accord pour na maponami oyo pe ndenge seni azokoloba ke tokende na maponami mais maponami yango kaka ndenge tozokolobaka tolingi ezala te na mbidinga ezala maponami oyo ya malamu, c'est-à-dire population munene tolobi machine à voter yango te tolongola yango totala pe bisika on a pe ezali problème ya carte d'électeur sans empreinte digitale donc biloko wana yango de peuple azokozela balongola tokende na maponami opposition azokobanga maponami te parce que toza kobongama mais tolingi tokende na ba élection oyo bazokobenga ba élection apaisée koloba te qu'après ba élection ya décembre mbidima ekoti mobulu ekoti ezali malamu te, c'est-à-dire tokei ba élection mais mobulu esalemi te yango nde biso tozokozela donc kala mingi te bakanda bazokokoma toyoka bango ndeko nasala motuna moko moni opposition kokutana boye bien mais est-ce que makambo koloba ma bokomemango ntina suka po toyebi bozalaka mo bosangani omona eloko mosusu bopandani lisusu ase bozogaranti nini na population congolaise. Ngai honorable Adrien Po banakanisi oyebi na lobaka bosolo Congo central za maboko na oui tolobi boye opposition tozokozwa candidat mbe moko tokopona candidat be moko candidat wana yende tokopresenter lokola nga na Congo central candidat ona na kati opposition yende na kwene osala campagne pona ye parce que mbala oyo tolobi opposition azwa pouvoir na maboko potoka mamboko ngeke mosi ya Congo central tout baté na Congo pesa message na bapangi ya munu ya Congo central mubanza bengene Rolanda a betuke en direct honorable Adrien Po bametuba betu zolo betu kwenda na ba vote parce que bapangi betu majorité ni kutuba que non opposition que prévé betu que presa mu betu kwenda na élection mais nini betu zola bakaptula betu ba machine à voter babongisi le betu problème ya ta la fichier électoral ya unde problème betu na yaou donc awa betu na kuvingila ba candidat président ke na kuiza awa betu landa baou parce que betu metu ba play betu ke pour na candidat kaka monsi bapange mo ya Congo central candidat ina betu ke pona muke na tina benu yandi samu mukuza pesa benu yandi betu pona yandi betu campagne nandi donc ya ben même on betu mekuzila. Merci honorable, merci matondo mingi ya ko dudu na pesa mano ya solo to za ko sukisa na bandeko na biso poto koba na kolike de présidence sito boni malamu ndeko osimbi kumba kuna na MLC oui ngande président fédération ba leader na biso baya alors les alinde ngeni mokolo malelo za mokolo ya esengo parce que opposition eza ko pesa réponse na oyo mituna population eza ko tuna bazali kosenga opposition esangana bazali kosenga opposition epesa bango message moko po toyeba ndenge nini tokokende na baélection yango ezosala meeting oyo spécialité nango na bameeting oyo eleka na baréunion ya bino ya politique bosalaka ya lelo kozala ndenge nini particularité nango particularité ezali ke toza kopesa position ya opposition dans son ensemble mpona oyo etali maponami oyo eza koya toboyi makambo machine tokende élection oui mais na machine à voter te tokende élection oui tozala na candidat moko ya opposition donc topesa ba grande ligne par rapport à mituna oyo population eso ezali kosenga. Alors sikoyo soki ezali respecté te pardon soki ezali respecté te bosala nini ekozala respecté parce que bato oyo baye lelo awa eza représentativité ya population congolaise en général donc baye awa oyebikela mokolo ya lelo baboyi babis esala mais population eye na makolo donc eza kolakisa bolingo na bango na bongo ya wana baye tokosala ok merci beaucoup président Sito à la prochaine s'il vous plaît. Voilà alors ndeko na biso tokozwa yo ndeko rapidement mbote merci Dudu Muntike mbote na ndeko toye lelo
lelo eza mpenza mokolo oyo opposition dans son ensemble tozopesa position na biso par rapport à maponami oyo tolingi tokende nango nde tomonaki bapo ebele eza clair te y compris machine à voter y compris aussi effectif ya 6 millions plus de 6 millions ya bakarti oyo eza na baprinte te nde lelo opposition dans son ensemble bazopesa position na yango que toza d'accord na makambo wana te mpo tokende maponami tozwa bapréalable déjà dès le départ mpona kosukisa mpona kosukisa napesi merci na balider opposition nyonso président nanga Jean Pierre Bemba Gombo président Félix Tshisekedi président Vital Kamerhe tozwi Moïse Katumbi Martin Fayulu Muzito mpe na Fredi Matungulu. Merci beaucoup. Ya solo tokomi na suka mpona première tranche Mario Ambongo Doudou Montiri tokozwa mama asukisa mama na biso mama nalombango mingi te mtike ngo banza oyebisi ba mama nio bazali kolanda ebele na banda. Merci journaliste mpona malobo opesi ngai mama Virginie Alembe naza candidate na députation provinciale ya Changu commune ya Kimbateke toye lelo mpona koyoka maye bakonzi babiso bakoloba maye président national Jean-Pierre Bemba akoyebisa biso na boa lelo bongo nasengi na baye bazali na ndako balanda biso mpenza na bokebi maye maso bakoleka awa boye. Merci mama nakalisi message na yo eleki Doudou Montiri nazokiso maloba mpona calamité ngo banda ya solo tozongisi antenne epai ya ndeko na biso Romain Makonda na Gimputu kuna na CCTV na Canal King tozokoba kaka awa na terrain triomphal mpona bozwa ntango ya kolanda meeting yango kala mingi te bozala toujours branché na CCTV na Canal King.